mama e babenga yangi amambo oje motelo wati ya autorité yes autorité pona le roi de la forêt autorité ono ekokani yayi yangi amazo peki sabango bango baso yo kati yangi amazo peki sabango ya mikana nyanze bango baso yo kati sanduze yangi amazo kana besi ya mwana sanduze mama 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 bada mama Zolela pase ko sanga yo elekia motoyo abembele sango ya yebembe iboki mvula Yann Villa, tu m'as laissé seul isolé, entouré de chagrin. Pense à moi, Ikenzinga. Ah, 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 toi, moi, viens, je t'attends toujours. Bloqué Kadena. Président JP au Niente. Maîtrise à moi tout cas, il faut tout au salamansila. Maîtrise à vélo, il faut son compo yon gurutama. Maîtrise à moi sala, il faut ni moi baka ma sanction. Maîtrise à mon lingo na ebite soke kouta wapi. Iska ya nenzo, ya kasusu la jor. Patouka bambi ya hortense. Na betela kayo tolo zambo lingo nanga Mwalo lendo lo fundo na kangona nzoto papa na kokufa pona yo Ale komunike, komunike Bloke kanina, bloke kanina Ah, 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 ah Hey mama,
sana mona na na kosi na bilanga na ngaye Arkeli abukeli ngambo mana ngaye Christelle Zofere Maria